yanga invita lelo eza babengaye nga bengaka Pepe Moselu bana poto boyebi déjà papa Moselu bomona mona ya ebele somi na beta parcours eza mula yego si c'est mission mobimba pembeni déjà ya les grands prêtres de tous les prêtres les vieux ngadia de Ngadius notre idole papa Alexandre Zela pour le battre nyoso exister le nazana invité na ngaza na droite na ngai awa papa Moselu yende to solana par rapport à Yama Kambango yaki bonjour Pepe Moselu et puis meilleur V d'abord. Merci Penda tukana na sepel makasi elo galbosona na obandana na pesi no bayaya na nga baleki na nga ba peti na nga doki bandeko na nga bana poto ba meilleur V na bino nyonso tout ya 2018 donc nzambe a poussé biso to mona lisusu atuka eza esengo mingi kona nga na bino eza pena kitoko mingi car ndenge Pepe Moselu tu ba meilleur V na mama Guidi Likote meilleur V na chief mokonzi Christopher Songo meilleur V na mukolo boyokani ya Congo les boss Pichu Mangitu kamotema mama Vava meilleur V na père loso na biso to zwaki soso na biso to zwaki na compte boulot Pepe Moselu première question na ngai yangoyo na habité papa Moselu bilan na yo depuis mois de janvier 6 mois de décembre par rapport à yo moko taki Moselu donc artistiquement bilan na ekende nini en tout cas bilan na penda eke kitoko donc kitoko na ndenge ni na bani po boulot et ça mis bien naza pe bien na batu o toza na bango donc so depuis que to la na ba bilan bani po na sala déjà belé mais na ne o ndenge to tiko sisa iska na zaki pa ya ndeko na nga présent vie de loin donc ne naza boboka moté naza place mi balé pa ya président vie de loin naza pa maman présidente Mida Inasala donc naza pe pa na donc mona ke bango mi balé ba junga pena ba singa pena donc naza calme pepele donc kitoko ti le ne naza na santé eza bango mi balé. Pepe Moselu bilan positif l'an 2017 et Simbi pembeni ya papa vie de loin que je salue en passant leader oumela na musika même moral quand to lobara na émission na biso pembeni ya Mida surprise un Pepe question yango yelinga pourquoi choix wana ya pembeni ya mwana mwasi wana Mida kotala bwena âge aza trop petite akoza pe mwana oyo kobota et na moi temps oyo tomoni vraiment beaucoup plus attaché makasi na ye chaque film est une nouvelle évasion. Il y a leader Mida surprise on a salé na musika en l'a rien mon poteau même moral pembeni na ye Pepe tebité fusion wana net vraiment négligé tu viens de dire comment il pèse la nouvelle évasion ou soit eza nini tu yeba non pena makila wana ya attachement ya makasi mba mona Mida na peteka abo en plus moi nga nega lobby loba yeba inegoute et atuka omoni eza étoile moko o nzamba pesanga na ko sala ngodoki nepe na zepa na ye ne tozaka na présent vie de loin ayebi abike wana vie na nga soki lelo na koma bo na sala boye eza vie wana ntango vie akangami na mutu wana seke alingi apesa ye mutu wana mpe amoni alingi azwa mwa étoile moko epa vie wana yango motokanga donc omoni tolobaka yo so mona baki nosala mariage coutumier balobaki yo banoko bazala te bakoko bazala te mpo nani vous voyez que moi le comme vous avez pas oncle ba ko ba onne mutu bazaka na sujet ya makambo yango moi ba pesa bango toujours valeur nani ndeko langa moi musicien le babi ke noko ataza na mbongo te metango makambo akomaka nécessaire yango yo gaga Pepe nenga lobi noko mukolo ataza na balar ataza na mikete mais era problème de boye ba valeur na ye cela veut dire que non Mida a bi valeur ya kozana mikolo Mida a eu valeur, il y a Pepe Moselu au sein du groupe Nouvelle Évasion. Pepe Moselu, deuxième question dans les aboyés. N'habitez par rapport à ma solo rendez les autres tambours na bakin, ils avaient remercié ça mambuto zoyo que puisa ya solo, mingi ma solo ya te beta rendez nge beta maita que ce artiste kinga kati. Mais Pepe Moselu te bi que bino de bobanda bena ba marambango mais les lonettes ka ba Pepe boza pena souté mais ba timsu ne ba komio na ba miko dondwa na masolo wa kinga kati parce que to ba leader ba memi ba na bango. Tu vas dire 500 basement va nini mais peut-être moi c'est comme si bino boboa qui ça masolo ngo to ndenge nini to boki cité déjà chance ya mutu biso beta to kenda une époque na biso ba on peut bazala ité eza pe tout na bango ba kende eza lokumu po na biso tout
nde kozala nde mutema mabe te mpo moninga akei azwi yo ozwi te okoti mutema linia eza mabe. Biso ntango tokendaki bana mpe bazali na nsima basepela bavie na biso bake bayambi bango mpe bakonzi bona boye esalaki mwa bien. Lelo mpe baoyo baleki na biso mpe bake eza mpe lokumu mpo na bango. Eza te kaka biso tokendaka bongo bango mosala na bango bayaki ezani. Tosala mosala moko te mpo lelo so totiki bane bazwa relève na biso eza bango te. Mpo bayeba banzela nyonso toke mpo babake singelandaka nzela tongekendaka. Eza ndenge wana te. Singelandaka nzela tongekendaka. Donc pepa salaki nzela na ye bana poto bao babeta na ndenga fo neti kaka te eza nango bongo te. Masolo ya kati yango boyokanya Kongo ela bino ba vérité ya solo. Ya bino wa Dakar please ela bino ba vérité ya solo. Meilleur vin na yo na musika Aïda Kaponda Kapilas Soda. Ye mikolo ba benge kapo. Alati na Bransard epesa kanda te zuwa pete so mwana na lati Bransard pembeni ya mama Mida pembeni ya cordon Dakar plus parce qu'il a mérité. So pepe so na kosi pepa za témoin. Tala botine onga na betela nango bale na jongo na pesi na bibeta eza blague te. Ngwa pela zo pesi o varese bia pesi o botine na bia wana. Eza ile momnene. Même moral dans ce que ça et lobby est belé et peut ça nango kanda te zo apete pour moi na obeta ne ba na 2018 qui cité ni te même musala. Inshallah même moral toujours. Pepe netika ba masolo ngo ndega toyoka masolo ngo ya Ariakini. Netra ndemba dossier ngo ezalaki par rapport ya poste ya président ve masumu atikaki neti mais lelo toyoka ndenge mutato sala intérim wana président Bodo ya groupe Africa et c'est comme si masolo ngo beaucoup plus théâtre ya Congo clique nango base nango c'est comme nora lemba na bien na yoka lisolo na loba matroke Bodo mutakomi président et c'est bien bokena ko sala interview na ke élection sema ke Bodo mudaleki. Toyo kanga na minoka batu. Biso doza tosala masolo na naibelo kona te. Na minute one doza na poste wana mutu ayo sala na intérim ezaka président Masumu mutazana wana na tanda. To olugane candidat de soka monani élection semi oya ko remplacer esili. Bodo akotia isange nani. Place a poser candidat na ito monité mbamo bazui batie na poste yango ekomi nini. To bango ke ekomi o nini moko basuki ya ba royaume siko babike mwana mukonzi akufi ozi mwana na yo remplacer eza royaume te eza pona biso tuba zokoza meme ata petit na ngai nani président sai ayaki acha nini na ye wana batu babude pona mwana ye na ba idéologie na yacha botika ya sala babi mikolo ba jeune mutu bazo diriger tika ya sala akamba pe biso bino bozo mona ngoma be bino ninga ka bino bokonzaka na pona nini. Mais net c'est to comme selon côté plutôt parler net car rien na ndenga cash marien na ba TV boy masole beta maonde musime ndenga ba senado ndenga sena sepena masole cliquer que non moi je suis mon côté ante ba fait ça ante ba fait kuna ba na mo ba guerre côté pour nini faut que non masole son rabas kota lemba dans toyo kapena que non futur président et président bon depuis pour l'intérim to ça l'intérim bref anet mona yango les jours ya vient mundanga tout mona président Bodomta ya bima asala maramu presque belem taloba dans ce comme c'est pouvoir de pesa maki pepe omoni ngai nazara standard nazara partout nazara ikutu a semaine le toza jeudi mardi nazali na lemba na kende la cousin na ngai grand frère propre nani Arma Yalumus Lingombo. Oyebi pe aza quartier de qui yepa sa mama théâtre za mona lemba. Na kite na terrain na yebisa yenga vivie yo za mwana mabele mona lemba. Na oyebisa yo obenda d'acteur na bino bana lemba matoyi. Ba komi ko mema théâtre on dirait komi bana lemba mo ma théâtre on dirait komi moi eta moko boye ya bango. Surtout mingi na kebisa yenga bi eza mwana moko azape secteur aza mwana moko ya côté non ako matisi ako mozo ngo ndira adversaire na ngaza adversaire na ite soki na bina lo bake soki na kipembe alikine ngala pembe na musika kolonga ti États-Unis mais na musala aza même atana soloté quand on a bani théâtre c'est la télévision noir et blanc bango ba miyoyo kanga bango on dirait poto masango kanga na kopa kopal ba wala ta ba sous-vêtements ba no sala ya kizoba zoba wana na kutu araba na ite yemo kutu na iti vie mo kama oui za raison habité
expliquer bango ngana za mza ranking de ngaso li ranking ngana odine yo na odine po ngaza bien na mudine surtout to luga théâtre de Tchango ezala partout tous les communes 24 communes théâtre tout ekota pona nini bino bolinga boko fe bino na bino bana côté kuna bolingi te mwana bien ya barumbu aya na boro na bino bien mwana ngiringira aya na boro na bino de bolinga bino na bino bana lemba bobo mamusala biso sa eloko na te ngana ko na cop na tunga jimo benga lesu mwana mo ya njili ngenga sa ngapite yaka je peux que place na suki ya jouer donc ça va bien mais bino bolingi on te bolinga bo saka ya so moni mo ide aussi moi pire petit moi quartier au côté rapport oli ya mo ba minzata na mike za fo boulot bo sala wana biso sala ba boite ba vie na biso to kuta ba ngo ba yebi surtout ni na opesa na mbote pa ya vie na ngaba merveille vie mafura apesa ba merveille présent Mundweri ya vika mon ami personnel vie gaou yo yebi ka be na pesa ba mbote bele na posa na musika présent ngai présent ngade ya ngados le grand mokere koro asmu talapat mona timbela ba mboing le véritable Gogan fils de monsieur imbécile et de madame Couillon la merveille Skozali la merveille et Skozali fils de monsieur imbécile et de madame Couillon kokololo na biso le venga dia ngadios et puis ça candidaté zo pété bozo na ba ndenge bozo la ngote pepe moselolo ba rien que ba vérité parce que arna biso théâtre congolaise ils ont kindi na mbutu unengo maka mo bloc li boki ya bâtiment bonetka ba diriger té ana boyoka ni ya Congo avec les boss Pichu Mangito katolo ba vérité mama vava yo ebinde to sala marambango yo ebinde nge sala ka nabike bana ba sepeli déjà la fin de l'année 2017 yanga Nelson da Silva na kata Chicago Chief HD Ardi Diangango mama Gidi Likote ba meilleur V na Chief Christopher Songo papa na Denis Anglais papa na Lori masana ngai na commune kin mémoral pepe omoni na ara ngo tant mususu ba mususu ba okasa papa moselo asila bia kuya tala ba osalere ngala minute na zamai soko mela no masanga te mela bien te kena feti senga mabelo mela o senga mai to na za partout dakota partout place tout na kotaka tala mutu ka kutu ba cha esa be kotaka pe mai bongo siko yo boya ngande Zoua, Roboya na Pepe Moselu Tepo, à sala trop, et puis si la génération elle est là, on continue toujours au sala. Papa Moselu ndeko ozo kota partout. Tout le monde au côté sous na boyo na ONG, je sais pas te bien nini, to kanisa. To kanisa, et pas ya présent, je fais ma samba, na office ba mote bele ba merveille skazali. Pepe, tolingi to eba, et puis ba na poto ba la mamboto mutu mwa mkina mutu. Na ba artiste mususu ba na Congo baza na mwa complication par rapport à to kanisa. To kanisa eza nini au juste parce que toki ba ONG ezebele ANTP ya président Masomo ezali papa na biso le sanjondier na tchanko na ma elo musebi mikuna to kanisa pe ya na ba initiative nango ya bien o ngala ko appuyer biso na toza ko appuyer yango mais eza ndie na click wana ka ndengo zolo baba hôtel milelo ko na to kanisa balingi bimate. Il paraît que président Massamba comment est-il à niveau ministère mais ba meka un peu ko caler par rapport à dossier ba reconnaître car ANTP au juste eza nini. En tout cas merci mingi na question na otuni na koloba mingi na bana poto bana Afrique bana Asie donc Amérique donc partout on je na biso na tout ça ya to kanisa ezali eloko moko eza ya biso ba artiste comédien biso do occupé te eza même mutu ya nini ya nini mususu na lobi bazaka na kati na biso to kanisa eza eloko moko pona ko honorer bandingo so ba artiste o bazali vivant na ko kanisa ba oyo batika biso tozaka na bango elongo basi na bango bazali bana na bango bazali to sala mwa ni na biso zaka dati wana so ekoki to sala mwa eloko wana pona ko kanisa bango poni balobaka ke o le 1er août eza mukolo ba we mukoli bango ba we ba kanisa biso meta biso toza vivant to kanisa pe ba o baza vivant eza tika to kanisa ba o batika biso donc eza eloko mo babike mutu oyo toza na ye abelaki bia taibo bia azoi kan bia feti to ko aider tant toza azana na bomoi azana oyo azana passe to ke to aider ba oyo bakufa batika bana basi bazali lelo ba o bandiko na biso bavie na biso bakenda basi na bango bazali lelo bazwi mo bapa baza oteka babilo na bango grâce ya tokanisa na idéologie oyo tokanisa zwaki
eza esengo eza te ke bato mosusu soki nayebi soki lelo bamisusu toza na bango baartiste bamama na biso bandi na biso mosala oyo baumeli babeli soki esika banda kutu bakipaka ye te kondima te mais tokanisa lelo alamuzi likambo wana eza esengo lelo bato mosusu bayebaka mama nzita te baotuna mama nzita ke mais sikoyo ntango tokanisa yo lamusa bato bayodekui ke mama nzita abelaki mama nzita asali 3 ans na hôpital nde nango ayebaki ntango akoti na mama ye moto oki notala ye na mama ye abimi nde nango ayebaki mama nzita azalaki na hôpital aza te lelo bato mosusu babosanaki bamama na biso ewaso bamituna bamama ewaso bazala kaka mais tokanisa jui abimisi bango lisusu mpo bodekuvri ke bamare wana baza eza esengo lelo bana mike lelo bana ebele bakomi kokotana tokanisi mpo bamoi ke eza likanisi moko ya bien. Merci beaucoup. Ndeka tozosola na Pepe Moselu. Pepe temono tokomi kokende un peu moi muke na shit. Et question na ngai ekozala lisusu Pepe par rapport à année 2017 ndenge to tikango boezo ke na aussi là. Na tout fin dédié Pepe au jouer combien de films et puis ba film yango au sein du groupe tout fin dédié na digital Congo rendement ngo kende nini. Comment est-ce que vous gérez public na bino na nyonso bo fourier durant année 2017 et le kitoko avant que tu aies une nouvelle évasion. En tout cas banda tout sali groupe na biso tout fin dédié ya présent vie de loin lelo yo doge na 7e année yango ba film tout sali ata moko te to échoué et loko lingaki ça net échoué c'est biso na ba film na makam na biso ba courant yo ebi courant na biso mboke za suma lamte et comme na programme na bino ni lekaka kure ki bato baozela tango kure kozonga déjà na bino lekaka et l'équipe siko redivision tango ngawata redivision wana bato baza na boulot omona wake pesa mais audience pende za makati na bato balanda de babilo na so penda soko tel lokola soko tuni lisolo ya pièce lokola Divaye Raisa otuni lokola nini nani chance et digital kela yangani babilo kwana donc et ça la succès de babilo beti lelo donc ça autre ça ngo siko ya turo ça na nino to ça la titre ngo de kiminga to se babilo belé ba complexe de sok na sok mais ti lelo et ça makaka to sali ba pomba mo ba gag moi mike to sala ki ti lelo babilo ça to sali diamant et belé bilo que c'est belé donc au moins bien que na 2017 on est de 6 de 6 na pas kuna biso na boulot de kitoko na tout vient de dire waweza mokozi